tout simplement pour vous faire cette belle vidéo explicative et qui est d'ailleurs essentiellement basée sur la vie ou la face cachée des artistes et musiciens congolais. J'enlève ma paire de lunettes pour votre respect. Voilà, ceux qui ne me connaissent pas, je vous donne mon pseudo, pas le nom. Mon pseudo est Monsieur Google, moteur de recherche. Je suis un analyste politico-économique et voire même j'entre aussi sur le problème culturel et religieux. Alors, aujourd'hui, j'essaierai un peu bilingue, à la fois lingala et un peu de français pour une compréhension collective. Je vais vous relater ou vous dévoiler une face cachée de nos artistes congolais. Une face, pas dans un mauvais sens, mais des choses que parfois vous ne pouvez pas comprendre, vous ne pouvez pas voir auprès de vous. Alors, ba musicien wana bazali batoloko la biso, ba vivaka loko la biso, ba liaka, ba melaka, ba lalaka, ba zape na mabota. Kasi, le gens se posent des questions pour na ba vie na bango. Oyo mingi balobaka vie privée. Non, artiste azalaka na vie privée. L'artiste est musicien, l'artiste est peintre, l'artiste est chorégraphe, l'artiste ce qui nani n'a pas une vie privée. Vous comprenez? Ce sont des gens qui sont vraiment des gens publics. Donc ma kamuna bango et mon ananganango. Oui, biso ko salinda ko ya ba vitre. Zala na chance ke batu bango mon akati anda kuna yo. Donc, Batouana Bazalinde Nguana. Alors, pour vous faire cette belle vidéo explicative, Toko Bandana Jibem Piana, Héritier Watanabe, Ferregola, Nani Lissus, bon, Fabregas, il est loté. Après, Tokoyako Kitana Kofi Olomide, vous avez une demi-heure de vidéo, et Gosa Labino, et Lengi Moko, Yako Sakanate. Naye la Rabino Rake Lengi. Et Lengi Yako Sakanate. Alors, nauti ko tiela bino nzembo moko ya Jibem Piana. D'abord Jibem Piana de son vrai nom Chituka Jean Bedel. Voilà. Né à Kinshasa par une maman Mukongo et un papa Muluba. Donc voilà. Bokoya kozwa héritier Watanabe qui aussi Muluba et bokoya kozwa Ferre Gola. Ferregola Azali Mukongo, Bokoya Kozwa Kofi Olomide Azali Mungala. Donc voilà, Batouana, Togokota, Lelo Nako Lobela Mabena Bangote. Ok? Lelo Nako Défendre Bango. Naibi Bolingara Bongo. Lelo Nako Lobela Mabena Bangote. Lelo Nako Défendre Bango. Parce que Mbalana Mbalana Lobela Mabena Bangote, mais ba vérité sur Bango. Mais Lelo Nako Lobela. Nako défendre bango mbote na bino mama bonjour mama Christine papa Loubé José na pisi bino ba mbote nyoso bisika bo zwami. Alors pour en faire to banana di boso na Jean Bedel Chituka Jibem Piana na lobi bien lelo na ko lobela mabe na bango te mais lelo na ko défendre bango lelo na sali na zala zuzi ya balabala zuzi moko ya ye pona ko kotela likambo ye bitina te. Omoni bazuzi ya balabala ninge bazala. Tika ye kaka. Mwana na biso bazo benda yo. Tipu. Orko bumagi no mutu. Me babiki siyo bazuzi ya balabala. Lero na kuzwa ngambo ya bazuzi ya balabala. Na kote la batu oyo. Alo. Tuyena nuna likambo ya Jibem Piana. Uwezo ndongwa na mikolo yo balobi. Oh. Google. Yo yo kite. Ngabi na ukini. Babi yo ka. Album ya Jibem Piana yuti kubi ma bal de match. Ayembeli mama ya bana na ye. Kapila solo. Oh. Ayembeli mama na bana na ye. Na kena 10h. Na futi mbongo. Na zui album nyoso ya Jibem Piana. Na tie matoi na yoki ango pa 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 pa. Me. Curieusement. Na yoki kombo ya mida te na banzembo. Nyoso. Na yoki kombo ya mida chaturite. Na banzembo nyoso. Na yoki nde a lobi. A immortalize. Mama moko atanga mi kombote. Me na kombo ya mwana na ye.
a immortalisé maman ya mwana na ye. Maman ya mwana na ye Jibem Piana. Maman mwana ya za midate. Donc moto a yebisa kinga ke Jibem Piana. A tie li banga ya mida na balle de match a kosa kinga te. Tango Jibe alobi maman na Soraya. Maman na Soraya kumune nani? Kumune za Amida Chature. Na zonge sigo na pense ya Jibem Piana pona komisa bino esika wana ya Jibem Piana. Boyebi balobaka ko perdre bolingo ya bomwana ezaka pasi mingi. Bolingo ya bomwana soko perdre ngo pozwa bolingo musu ya sika ezaka pasi. Yango mona ba mibali mingi azana mwasi me akanisaka mwasi na ye akala. A des fois koufa, a des fois babotolaye, a des fois bunga na ba circonstances mo goye banite. Est-ce que c'est vrai Jibem Piana ti lelo a regretaka Amida Chature? Moi je dirais oui. Je dirais oui. Je dirais oui. Bongo siko eloko nini salaki ki Amida Chature ati kalibala a ki noko sa la vie ailleurs. C'était dû à quoi? Est-ce que Jibem c'est quelqu'un d'agressif? C'est un mec mauvais, méchant. Eh ben non. Boye ba ke Jibem Piana. Avant d'ina mida d'abord, na ki chéri, o to benga ka copinage. Ba yi koko manda kumoko ba boti bana wana ebele. Amida azali mwasi ali bosote ya Jibem Piana. Jibem Piana a eu déjà une aventure avec une femme que je peux pas citer le nom. Ba bota déjà bana ya mikolo. Avant Amida Chature. Et d'ailleurs, bouti ko mona libala ya mwana moko ya Jibem Piana qui ne pas na lignée ya Amida Chature. Donc là il faut souligner. Mais bolingo ya Jibem Piana na Amida Chature. Amida Chature tango abimbi na ndako libala. Oyo na ba raison oyo ngai na yebi mais ça sert à rien. Leo na lobi na ko loba mabe na bango te na ko défendre bango. Na makambo moko ngai na yebi déjà. Amida Chature bazaki na une entreprise na Jibem Piana. Ya achat et vente de diamants. Bokanzate ki Amida bani ma diamant pa didi kinwani, détrompez-vous. Jibem Piana faisait déjà ses business avec Amida. Et souka ki entre guillemets na roloba ba mabe wana te, Amida a pris sa décision abimi na ndako libala. Tanga abimi na ndako libala, ake ko vanda na immeuble moko na Gombe et sika wapi, ake ko kuta na didi kinwani. Comprenez, à côté d'un didi qui nous a dit moi la mobilité, ils se sont collaborés dans le domaine de diamant à cette époque. Et pour ça, pour voyager Sikamoko, pour vendre Sikamoko, parfois pour la chambre d'hôtel et Sikamoko, Bolingwe Kotina Kati, et ils se sont dit, ce qui te tamboli bouillé, et pour ça, la passe parce que j'étais une femme mariée. Ne didi qui nous a dit à eux présenter, n'a pas beau à Bali. Alors, tant à Bala qui est, il y a eu des moments forts. Oya Amida azonga ka toujours na ndako ya Jibe kotala bana eko sala ke libala wana ya didi kinwana na Amida e katani Amida zongi lisusu pa Jibem Piana. Écoutez moi bien, azongi lisusu na libala. Bon, cette fois-ci comment ki a chaque fois ba ko rappeler yo bisiko uti mabe o sala ki Amida se décide alors de quitter pour na ke no vanda libanda. Alors tant bazala gina didi kinwani, ils ont travaillé dur et go sala ke ba ko somba ndako moko na France awa na Paris. Après un moment donné tant libala ané sili ndako ne zaki na kombo ya Amida. D'ailleurs na procès à Vital Kamere sujet à ndako wana ba tek yango ya 15 millions ba défenda ki yango. Et go sala ke Amida ena poto ay ko vanda. Ay okuta na mobali moko susu. Azala ki un général na Congo Brazzaville mais simba kité. Après Yasuka ayeko kutana na Vital Kamere ndenge akutana ki na didi kinwa na makamba diama ndenge pa ayeko kutana na Vital Kamere na makamba diama parce que Vital Kamere azana ba concession minene ezana ba carrière minier. Vous comprenez ndenge nini po bino bolobaka mwana mwasi wana azana chance, azana chance te et n'a rien de spécial ba mabala wana nyonso bomona ka mida salaka. Ils ont des mariages fictifs. Ils ont pour
soki na na balité ko sala nga soni ezakaba vrai mariage été Vital Kamerhe a des femmes par-ci par-là. Vital Kamerhe azana ba koko azana bana abota na plusieurs femmes, c'est un polygame. Sikoyo a quoi bon okoyebisanga ki Amida aza à l'aise bisika azali? J'en crois pas. Moi je ne crois pas. Sikoyo bo bano mona ba révélation ba niko bima makambo boye bagaté parce que tout le monde a envie chature Amida. Eh ato boinonga Amida yo wana balaté oyebi vi Amida. Si réellement que Amida azali heureuse na mabala nae, pour la nini a divoxaka de plus en plus. Ma bala soki ye liye, et ça, à deux fois, nanzela business na ye. Yoza na business nini ou memela ou mobali. Alors là, c'est une question qui nécessite une réponse. Est-ce que la question qui se pose, est-ce que jibempiana lelo, a kwe ko zong sa mida nandako? Réponse wana togoyo kango, nandimbola ya jibe. Ya kote la bino estre. Je dis bien que musique yo nazo zo ango felete, j'ai acheté ça avec mon argent. Na 10 heures tokoyoka extrêmement moqué. Merci beaucoup Tituka Jean Bedel Mpiana. Passé na ngai eleki mabe na bota déjà. Passé na ngai singela na bota na basi belete. Passé na ngai eleki mabe. Yango na pèlerinage, boyebi pèlerinage yali bisika bakenaka nesina ba mama mbikudi. Okeyi basukula yo na mayi moko oyo batokaka na pompite. Mayi wana kolongolo bokuya yango jibe azoloba. Na ye pèlerinage pa na yo mama. Sukola ngai, petola ngai, salisanga na bika na longwa na pase wana. Na koma moto, père de famille. Na lingani na zonga na bino le teni, mwa wana lingaka mingi na nzembo yo. Oyebi jibe mpia nazali alanga nzembo munene. Ayemba. Muta kuhiko tsela ye tembe ya zalite. Otali repertoire ya jibe mpiana. Ba omba. Otali ba kine bouje. Otali 48 heures. Je koko. Otali Jean-Pierre Pépina. Na ebisio. Otali repertoire à Jibe Mpiana. O sepeli. O gozala de suite. Na balbum nyons. Ko banana feu de l'amour titanique. Tout balbum nyons. Mais nzembo yo ya feu de l'amour bande ko boyoka yango bien te. Eza ndimbo la. Mobali akwe ko sela mwasi. Maloba ya bongo te ebele. Cela prouve que Jibe Mpiana azalaka toujours kaka na posa ya mida chature. Mais na balle de match alobi mama na Soraya, qu'est-ce qu'il voulait dire par là? Et bobo sanate ke na concert oyo ya BCB ya Wenge Musika 4x4 to kengela ki kuna kote avec club to moni ya mida na bana baye concert. Vital Kamerhe, atiki mwasi na kende kusepelisa nzoto na mobali yo ya kala. Kutala mabina. Bweba ke Wenge Musika wana na hebi sagabino. Wenge Musika wana bomonaka. Bamida wana bazaba fondatrice, bako fondatrice. Ba Sylvie Mampata, bazaba ko fondatrice ya grupu wana. Frère Patrice Ngoyi Musoko azali cofondateur ya groupe wana mukomusuna kuya na tandela bino mabomba mi. Est-ce que boyebike Sylvie Mampata contribue ki na organisation ya concert wana? Yende mutayebisaki Wenge Mobimba alobi boko yemba banzembo akala na ba personnage nyoso kaka ndenge boyemba y compris ba oyo bakufa. Boka ki mutasika batena kati ba miziki wana. Idée on est outé qui passe Sylvie Mampata. C'est pour cela Nazo et Bisabino Basiwana Bazali très spécial na mibal na bango. Très spécial. Le loso qui a mis la ceinture avec beta porte coco coco coco. Ba sentinelle a fungoli. Ah mama. Mama. Aolo bakute ke zela na ngwe bisa papa ke mama ye.
akofungo la porte akokota wana sentinelle papa soko ko bomanga bomangai mama yena ndako nzale sili tangwa kufungo la porte ya ndako boyiba monie nakasi shiba ozana botuna rio rio azwa suspension pona ni rio na shibe bazaba master tia. Mais Rio a salaga le rôle à kota, oh boss. Ozo sa ba souci trop comme ba eska iming, oh boss na gama ma mère po. Asilika, jiba asilika. Donc pour na wala ksa Rio ke, dossier on a ko simbate. Tout yo mona na moi, ba mposo mi ba le misa to le kiawa. Ba bengi si jibe, na plateau ya sango. Mutombo. Alobi, yebisa biso, yonani. Jibe mpiana alobi, komo na nga jambe del chituka. Mpiana. Obala, otokota na vie privée. Obota, otokota na vie privée. Ozana bana, otokota na vie privée. Pona nini jibe, ezali, ezaka très sensible na jibe mpiana, kome kokota, na pota oyo tile lwe tigalo kokaukate na motema naye. Ya wana ebisi binoke, mokolo, amida shatira kuya, abeti porta lopango wa jibe, akozala la bienveni. Toti mwa li solo ya jibe mpiana, tokwa ina li solo ya eritie watanabe. E uto lekawa, ne kekio ya mvula wote uto goleka ya motoba. Biso ni otomuni, video mongo boye, eritie watanabe na mbeto na mwa sibako sakana. Mututu andimakite, ke eritia kwa hiko komatina nivoyo. Na hiko sala video mongo na ebisibino, na lubi eritie, ako sala sikse makasi. Ezali mbela. Oye batindiye na mokili ya mabe. Lelo. Bopesa nga rezonte. Ya fere gola lelo na okota angote. Paske eza tre sensible. Ezala makambwe bele kwa higulia nga inerdita. Na yena oya kofiolo mide. Eske sindi le ker azalaka mwasi ya kofiolo mide? Oui. Sindi le ker azalaka mwasi ya kofiolo mide. Dayer na goye bisabino ke la femme légitime. Pourquoi batu bazwa ka motema pasi ya kolobake? Ali ya pe azotika ka sindibo. Oh, ali ya babala ye, oui. Moto apesa Kofi Olomide mwana mwasi wana ali ya. C'est mon grand frère, Iberté Bangana. Que son âme repose en paix. Kofi aza conscient. Aye bipe mobali nini azalaka liboso na ali ya. Mais ils ont quand même organisé mwa makambo, bake meri. Libala Kofi pa yako zwa mukanda na sima ya Didi Stone. Kofi depuis ce temps là assez azu mukanda bon libala zaki na mususu be ali a vite compris que za libala mukanda bo. Après tango ba makambo yo baniko bima o tabule ya tiki bana boye o biloko na ye et Kofi s'est décidé à sikoyo na zwa makamu na ngala maboko. Mais le problème ya ali ce n'est pas une vraie femme mariée. Moi c'est Libala vanda na kati ya ndako ya mobali na ye. Ali ya eta 8000 kilometre ya ndako na ye na Kinshasa. Et Kofi soki a remplacer moto azali pembeni na ye. Où est le mal? Et Ali ya kutu ifa sepela. Sindi azali pas seulement moi si ya Kofi. C'est aussi une artiste et chanteuse. Botuna mama Marie-Claire alias Mbiliabel makambo asala mama na Marc Tabu. Bobenga Marc Tabu botuna ye. Makambo nini oyo Mbiliabel asala. Sadi bitumba Mbiliabel esale kosuka na mikro. Na mikro. Tanga azwe mabeyanga. Azwe mbela nani? Tabu leite. Alobi ngayi mama ya mwana moko. Paske Mbiliabel abota mwana moko. Bamba na nangani yoso balandaka yo. Pona mbongo na yo. Lelo ba moni yo sili ba kimi yo. Ngana zalika kase bulingo na yo. Na lingi yo. Nazala kana kanda tangu nyoso. Ata na sili kime soko puse ni pembe nanga. Kanda nyoso wane sili. Nazo kukasuko lubano likambu wa mabete. Bola nabanze mbolo kwa babe yanga. Bola nabanze mbolo kula. Liputa moko. Batubago chola ye. Ayo mubali. Mbiliabel azoko finga bambanda na ye na banzembo. Me sindi asala kangote. Se ni femme poli. Mwa malamu. Boboto. Ali ya si se vrai zaki mwasi ya kofiolo mide. Ali nga vana ndaka libala. Yo mwasi vana gana poto. Mobala vana gana Kinshasa. E lelo bazo landa. Botala aji wana.
mwana wana ya mwasi ya azana ngo a peu près 22 ans yo mwasi ofana kananda ka libala te ah atabino libala nenge nini. Donc ngai na koloba ke Cindy Lecœur mérite mieux que makamu nyonso ya mabe o bolobaka na ye aza mwasi ya Kofi e na sepelaka na mwana mwasi ya ngoboboto poli boboto mwete et puis Kofi Lomide alingaka mwasi moko azo memela epe boye bakatina nini Kofi ayembelaka yembelaka lia ezaka pona kokumisa lia te ezaka pona kokitisa lia motema na ba decision ya mabe azwaka a chaque fois. Vous savez, un moment donné, il y a un salaire qui plus de 3 ans. Il y a un vacances qui est en Kinshasa. Et il y a un salaire qui tout. Ma maman, mon sou, il y a un salaire qui est en Kinshasa. Et il y a un salaire qui est en Kofi Lomide. Kofi, c'est un parent. Malgré tout, il y a un salaire qui est en Kinshasa. Mais c'est un parent. C'est quelqu'un qui aime bien ses enfants. Il y a un salaire qui est en Kofi, il y a un salaire qui est en Kofi. Le Kofi a commis que ce soit en Kinshasa. Il y a un Kofi, mon sou. Baye banakate, baye ou lakse ka Kofi ou mwana yo. Baye laka papa yemba mwana moko boy. Babi, toye ko tigelo mwana. Papa yemba tali mwana wana abi. Eh! Boke na Oshwe. Koko na ya asara ka restaurant na Oshwe. Bake na Oshwe be, mama Kofi Lomide tali ka mwana abi. Eh! Yaka, mwana biso. Alo, bope sa Cindy Lecœur, espace pe a vivre. Kofi Lomide, ko balu kaka na yo, na kobata mate Cindy Lecœur azali mwasi na yo ye kutu Cindy Lecœur ayembele ali ya beyanga te tumunani na 14h30.